À quel comédien DiCaprio a lobby Karine Mokonzi a bengaye. Donc, a lobby boy. Oya yebi na YouTube Areniaka Azali leader a bengaye. Oya Zali leader na TikTok. Ye mutaleki batu nyoso abenga ye. Azana message likambo ya koloba na batu mibale wana. Pa comme acteur comédien ya théâtre congolais DiCaprio, mais comme mosali ya Nzambe. Mbote ba papa ba mama Bandeko, mbote, barando na barandonet, mbote, batoyo balingaka rando, na ba oyo balingaka rando te, mbote, ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote, banamike na ba bébé, mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, makambo oyo, di kapra sali yemoko pa lobiango. Message, li kambo oyo linga loba. Mingi, ba kokomo nango, netazo luka sikse. En tout cas, Bandeko, ezape bongo. Mingi, bakoko monango, bongo. Pourquoi, mingi, bakoko monango, bongo? Parce que, il y a déjà l'internet, que moutsa l'anzambe boye, alingi, moukonziboa lobaboye, moutoa lobaboye, yango, bakoko monango, pe bongo. Alors, DiCaprio a chiba komboté à lobby pour a passer na émission azalaki na Mike Lokamba nante kona biso mususu oya skru journaliste aye banipe na kanisa kombo na ye ekimi mwa moke des journalistes abengisaki po na koloba makambo ya ye ya mosala Nzambe naba ONG, bazaki na madame nae, pe a lobby. Azana message, na ndeko oya yebi, yemo kwa miyebi, po abo yiko tanga kombo. Azali leader, na YouTube. Anteta, Mike Lokamba na ndeko mususu, ba repondre yebie Karine Mokonzi. Alors, ya lobi, azinga chaba kombote nini te, pona bakoko loba oyo kaka ya lobi. A lobi pe oyazali leader na TikTok. En tout cas, na TikTok, leader, oyazali leader. TikTok ozana leader, oyavandi simakamu komi leader. Eza nani? Ezali nani? Alors, eza nani? Maria Tumba. Toki ndeka gawana. Oya ngalopa. Pona moni nana kukuchate. Po selonga, leader ya TikTok, azate. Pour le moment, TikTok eza toujours na image ya Karine Mokonzi. Donc, Karine Mokonzi aza leader partout. TikTok ndezo linga ebi misapenza leader fix. Donc, yango Maria Tumba. Maria Tumba azo kende la direction ya bien. Alors, Bandeko. Awa eza siko boye. Karine Mokonzi
basenga kaite kabenga soko zana likambuda e. Po Karine Mukonzi banda abanda Facebook na e acha nimero. Banda batu bele babomba kama mero o ngana kucha nimero te po na baderanjima na kucha ba nimero te tamu mutakobenga nga ngana chepo na likamuzuzu ya benga likamuzuzu. Na kocha nimero te, nimero nangeza prive, Karine Mukonzi acha toujours nimero, andima nyoso oye koya na nimero na eya. A deklara pete, asima yango bande bandeli, ate kolia iba mega tango aki na Congo, tina mukola lelo, nimero na Facebook, na YouTube, partout, nimero Karine Mukonzi, ezali. Okokoza na difficulté ya koluka même baguette na poto ateza na ngwebele meza facile ko trouver numéro ya Karine Mukonzi. Alors acteur na biso DiCaprio comme Mosala Nzambe soki azana message pona Karine Mukonzi Nzambe alakisiye alinga loba na Karine Mukonzi. Alors, ayebi déjà à mon acquis na rêve, ayebi pe kaza leader na YouTube, na elakisimba la moko, ayebi pe numéro na ye. Donc, asala ni kagabongo abenga mbala moko. Soki pe sa benga c'est bien. Mais koleka ne mission koloba, akoko loba, pona batu mousos. Ou bien saliango poazana numéro. Ya leader ya TikTok te. C'est possible. Yangwa sangisi na Karine. C'est possible. Mais pona par ya Karine Mukonzi yemoko. En tout cas, Mosala Nzambe ton nani. Alinga loba ne likambo. Initila goya loba Karina lukayo abengayo. Ba komisila yi message. Yana china mokote. Eza vraiment n'importance te. Alors, ce qui message est en Zambé, DiCaprio et Vicara Nenga Rosala. Ko imagine, batu ba imagine leo, eza normal, ba ko imagine. Parce que, e koma mode ndenga na lobi. Na lobi te, moutonio sa sala rabongo, ba ko imagine leo mabe, eza na batu, abimam balamoko ne stilwana. Eza ne ti... Frère évangéliste, J.F. Ifonge, ya bima balamoko ne stil naye, elobel naye, pe milie oyo ya bima ki nango balamoko, milie ya wuta ya miziki. Alors, mutupuwa loba naye, ndenge batu musuba loba galelo, yo takakaka ba mizisye, o takakaka batubwe, pour nous taga batu mososo te. Bato balobaka ne bongo po batalaka ka e bandeli na ete. Wana sikonde soyo balobi yango na bino to na batu mososo. Eko bima normal parce que c'est comme na mode. Mais ya chef ifonge tango bima azolo babongo pona olobela yeke yo taka kaka ba musicien bato bayebana. Seke omonagi ndenge ate yakate, ndenge abimela te. Nabiso a na YouTube, na ebite so ikote musu yagi ndenge ni. Donc na YouTube abima mbala moko, na milie o yawuta. Donc c'est possible. Ezape logique. Soki kolo atindi ebongo, ezo la kisa. A inventé un côté. Et cela qui ça, c'est possible. Quand l'on a tindé un balamoko, bisika yo uti. Bimisa ba oyo, ya yo. Nenge kaka batik batinda noe, atonga bato. Abanina kansa na famine to nanini, nebite. Donc, oya jefi fonge, tokoko benga ngoteke. Apona kaka bato, non. Ezali modela ilaki. Mais si koyo, batu mousso sunde, nyo sote,
Moko moko tokoko akoko sa likambu. Tolobi alandi par exemple Jeff Fonge. Alandi par exemple ekoma nango mode n'internet. Nakanisa DiCaprio oso comprendre moi mouye. Na lobi te makambu évangéliste Jeff Fonge alobaka. Nyonso na nango d'accord. Non, nga na zamutu. Na zamusale nzambete, nga na yokaka. Ona nango d'akorte na yokaka. Me pona lobake, oya jievi fonge, makamone lukuta, wana olobate. Atana monike, nga na zo dute nango tonini, nako vanda bongo, china kozwa solisyon. Ona monipe direct ezagiste, ezagiste pongande na moneli. Ndenge na monaka, alobaka, nenga teyaka, ba musicien, ba makambwe bele. Ezali, pa ya uti mondu wana. Donc, soki nkolo atindie na nzela wana, ezali kamba kukamwa te. Surtout, ezap, akendeke nango pe, azana nango akendeke nango pe, na modeli moko, ya ye moko, a imita mutu te. Donc, azana imitation te, eza deja quelque chose, ezo la tsakeza iniki no, yangwana DiCaprio, ko siliki la biso te, soki to dute mwa muke, to lobi boye, to lobi boye. To koko mirmire, po eza nango, ele kaka nango deja mingi internet. Mais bon, yonne mto solo li nzambe, limera Karine Mokonzi zaliwana, kene na chez Mokonzi, beta na internet, chez Mokonzi officiel, oromo na numero. Kota na Facebook, beta, Karine Mokonzi la baronne, okomo na yango. Kenena, chez Henrietta Kikuli, azali mwana oyaye, la fille, na kanto yebi, okomo na yango. Oluki oyaye mobali, mobali na ye, evi Kikuli, okomo na ye. Donc, bazali transparent, loko na mai. Mai oya nga na zomela siko. Na lobike otala mai yo zobima siko na pompi pana yo pona ebi kulere ko bima lelo te. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na voza nsaote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na voza nsaote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss.
Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment mpandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de la Kelly à Komba, comme on laisse vivre vraiment. Rambo dans la zone, chez le chef de Topo, il y a un boss de JP qui a un boss de boss, il y a un boss de danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.